Balandeni. Na ba nzunzo zangu na plateau boye. Parce que là c'est quoi talaga itepe so photo fani sawa. Na batu musu bando sa bakali. Bakadi ya mogo. Asa kale tembi za tete petwa na makamu. Ko na petwa dala ba show. Ko na mama. Ti no bosa la comité info za. Bunza. Boende tolinga bata boye. Si. Ba moto ya yena bosa ni te masala ngamoko jamais da. Depuis au banda kotuna batu, tu fais quoi dans la vie? Au plus ça nani musala, mais chez Tatou, Grèce, Athènes, ici eza moko ya kolia. Bandeko, communauté congolaise nyoso, toke de pas ba chinois te, ba nigérien te, ici eza moko, ndeko na biso congolais. Tala biloko nyoso, gu nyoso lingi, oko lie la ngukaka, awa, kokende bisika te, ndenge Jésus a lié ça 5000 personnes. Ndenge pe Tatou azo lié ça, communauté congolaise. Nasala nini na mokili pona mérité Dieu soyo. Kutana chez Tatou. Et voilà, bonjour, bonsoir partout. Grâce à la biso, grâce à Masolo Ero Pesali, Oyo, Nicolas Bino, David Moumel, M6, Kosinalida, alors, la carte Masolo Ero, tu dois presque battre les deux, niveau ya internet. Lelo na poko lelo to na plaisir ya kuyamba mwana mwasi wa bengi na poko ya Lilimbuyi azali moko bana oyo bakipaka makambo itali actualité ya artiste musicien Ferregola. Lilimbuyi azaki na destination azaki na voyage moko esalamaki vers Paris azali quelques jours aye kozonga. Mais ndenge na yebi Grèce ndenge tapolaka ndenge na yebi Grèce ezalaka mutu so atiki Grèce azalaka fuma mingi te na idée ya kozonga mboko mingi baposenga ba question David azongeli nini est-ce que akenda ke simbite azongi ou bien akenda ki amone loka malonga te azongi na yebi artiste musicien tikala rappeler bino ki artiste musicien Ferregola abimisaki dynastie. Félicitations. Alors, Nakokota Lilimbuyi, Charlie, les Noirs pour Foulanga Plateau, Poto Yamba, Maman Lilimbuyi, des retours, des paris. Moi, ça parle de moi, ça Grèce. Moi, ça parle de moi, ça Grèce. Nous sommes Bali. Paris, Grèce, Nakaka. D'accord, Lilimbuyi, Batouasota, la Bino, partout dans le monde, ceux qui osent les Camouni, ne croient pas ça va tout dans le monde. La personne qui est la Gauloise, nous sommes Hollanda, on a vu que Gauloise, alors, nous sommes en France, Belgique, nous sommes en Grèce. D'accord, nous sommes en Grèce, nous sommes en Lasconi Mbunza, nous sommes en Niclette, Samou de Paris, nous sommes en champion Eric Lama, Ketema, Oyo, Azalina Kati, Yamboka ya France, place Bazali, Kolanda Bisso. Alors, au Kendaki, au Zongi. Voyage l'équipe. Voyage l'équipe très bien. Au Matsabiso, moi, vraiment bouquet. Voyage l'équipe bien, et l'équipe vraiment très bien, par la grâce de Dieu. Na Kendaki na mwana to Zongi. Na mwana. Si. Mwana tikalité. Tikalité. Habitera tout, les padres t'aiment de so, like t'es tout kaka. Au ça moi 5 jours 4 jours, Toye banon mukanda on se salara. D'accord. Lilimbuyi, au début que mingi baduta ki mingi na kozwana o mukanda na poto. Mingi bakanisarake. Ba TikTok na bino na bosala ka eskizenga nini passeport la tsaki ya yote tango okei ozongi yona bato bozala kana mo ba par rapport wana tembezaka ko betembesila tembesili ba lo ba sumni Lilimbu ya ki azongi 5 jours ba lo ba tela beti bango kao au mwana les padres gauloises. OK bita voyage non d'abord ezaki à part ko kenena na mwana bokena osani na France. Non ezaki ka papa Hervé, je salue papa Hervé dada ngwa bana les patriarches dadi mavungule Amédée Markenzi, on fait Kikobo. On fait Kikobo Masananga. Diji Mavigombo.
bon ezalaka le padre habite petit na ngai le roi aza deya na beki il faut abeta moi tout po ebi dana zo mukanda kala ba moko bavoka ye mutu apesa habite fona beta moi na tour alors on a beta ki tour au moins 5 jours pour na otanga pe awa moi la tanga 5 jours tozongi na biso j'ai le padre ngate différence ni osaki to me kosolo lango à l'œuvre mazala l'aise to beta masolo ya papa no fereko la to beta pe masolo ya vina opona après voyage nao ngana za banque te na ebisa ka batuke na ebisa même Charlie le noir na ebisa on ngana za banque te pona bombela bino ba problème otika kinga na mboka na kingi na mboka mais o etika oloba mana simaka yango ngana opesa rapport est-ce que koto kendaki au monde yango bien te ou bien deni parce que ça comme moi parce que soki mutalungu Grèce et ça quoi bimina kata libulu akena ye akomi France mais yo comité France est-ce que moni France yango bien te ndengo bana yo kana sango depuis Afrique ou bien au CP na makamu moko yo mona ki na Grèce non ngano Grèce non ezaki ke na kendaki te na okenanga libela na okende po biso tout tozaka pene te toleka touta banzela bamai ya basirki tokota ba Grèce bo ezalaki destination eza France alors ezaki souhait na ngate na kende France ezalika ilo mwa brisque papa va tindika mutu na yemo katela petwa na billet bon bakateli nga billet il faut le mois jour bo la pe na choix tetala le padre abeti nga tour ya moni kende kende France na zongi na kende te pona ke vanda libela ezalika juste tour mo le padre andime na beta yemta linga ngate pona nga la linga na vanda la zela ti jour no bima mboko pona la mamo be no sana na Grèce. OK lilimbu yo za mwana mwasi to mekana osoa na maleme na bibinu bozaka mbangu ngasiko na okeno maleme par rapport ya ba fanatique batalanga yo za mwana mwasi tango tsaka makamuno nyonse za kaka papier RV angope asaka marié yo pe okokoma pe moi c'est papier RV te po oza petitière ya papier RV siko toloba siko soki un jour na peso exemple okutana mobali ye azane mutu ya fali ngana otanga komo ngana zanga netre so kutana mobali na vie na yo j'espère ozana marié te ozana marié te voilà te to mola voye comme makamu ya vérité comme lo ba on a sei non la marié te si OK oza marié te so kutana mobali siko aza muta fali ndako na bino mais kana osona bato ata biso ndako na bino e fonctionner ne identité no faire mutu to ebio moi ça na muta faire si appela gauloise 100% Lili El Madre il y a les padres bon mobali nga na bala la vie oh bala ngas pardon akita mata auzara gauloise auza gaulois akita mata auza gaulois soki ye aza fali ya makila ye pa aza fali ya makila te aza muta fali poko kuta pina jeune moko tonto moko bongo bien noko moko ya bien azani muta fali alinga pe vérité to so la vérité alinga de faire makama faire kutu ya linga ngote siko ndako ezandi nini dembe tumbe mo ya faire koto ya fali ou bien ezali azam bazanga to sola na hotel lycée so to lingani to yoka na biso les ara na comité ekoma surtout ekomi na oyeba ndeni na koyo pesa réponse na plateau pour le moment la pesa na réponse te pour na célibataire OK d'accord comment on a fait dans mariage na plaisir mais il faut abeta nga pena jour na obala le padre mutu obeta oui le padre mutu obeta jour na obala papa Hervé mutu obeta bafi musuba kuma loba kanga place wana biso pe to akabata fere yeka ye moko kaka papa Hervé mwaza bafi nyonso nini ye akoma kaka yeka non nga kanga nga tele padre za batu nyonso pesa nde position ele wa biso to pesa ba position to ba fana kuti te biso to ba fan penza ya le padre to ya penza to teka fasi il teka fasi mutu ayebi lili muta zate mutu tu ayebi nga teka fasi ti wa fana le padre le la fere teka fasi to wa lili mbuyi le padre opeso makambo d'accord bobimisaki si dynastique toloba lisu nini toloba nini dynastique to tela monoro na yebi te toloba nini vela nga laskoni mbunza bon ya yo mo mona te odi ba konifati basala ba analyse na bango ya ba lobaka trop mais na moni si comme mutu aloba zati il est pas de beti bango chaos sinon l'autre là zone sous studio bongo te
David Mbele ba kabona mutolo ba te dynastique na terrain les pas à travailler à bientôt là ba ozwa un clip déjà papa fait déjà travailler clip ba dada ngwa bala bazaki na kati idée wana bakiskele le bazaki na kati idée ya wenge esangana esusu ya ba mikolo wenge muzika vuma ECBG mobimba basangani susu na maison mère na wenge ya kala wana ya kala ba yeli susu idée wana ndeni rien fait idée na binote non il te fait c'est vraiment la kisiti c'est comme ta songoli nzela pesi idée na ye ba mikolo pe ba ye na idée wana fait comme ta bandi ate dynastique ka bengi ba master na ye ba yemba na wenge ba samwa ba ona bango mpona yebi ke pesi keto pesi bena keto ba leader ebele to yebi ko pesi keto ko le premier volume non faire dans le premier volume déjà et bête la santé faire à travailler dans la album dynastique l'album na biso moko faire à travailler pour faire aller à bango aller scotal et yembela les pas d'enda yebi na loba bango ba sentir que les pas de penza yembi musala ezana mais le premier volume papa va dire premier volume na travailler ko tout mais deuxième volume vient na ngai nazo ye pino yebiso on n'est pas de to tikala na ye na rumba obi rumba congolais c'est ça maboko les padres mais c'est ne oyemba rumba trap na rumba normal au faire bana beta bo sentiment différence c'est ça te faire et pas na différence c'est raté na trap na normal nous sommes tout oyebi monde entier oyebi que les padres côté wana a choisi na trap na normal to ke na bango likolo est-ce que robeta est-ce que ba obeng c'est na wingi wana mobimba na ba wana yebi te ba wana yebi te ça qui na wingi wana pe liboso te wana yebi te so ba obeng c'est wana yebi te pourquoi mouvement na bimeza ndeni siko bon pourquoi mes amis faire déjà papa avait déjà à Kalaming te dai dynastie besoin de premier volume deuxième volume Kalaming te papa avait en la sango ayemi na baninga li ba musicien o ba utana bango la maison mère alors déjà ba clip pe Kalaming te na sur moi auto banda moi auto ça pardon on lancé déjà ba clip on lancé déjà ba clip ba concert pe za ba contrat mais papa avait na fongoli te alobela biso boyi mais ala ba contrat déjà signé Kalaming te tozo beta Kalaming te les pas do ba no matavion kita o marka us vodi makula lobara avion comme le roi wewa je salue vie nanga bambote belé bien créateur ya tika ngate yo yebi toujours oui nazana mwana mobali moko Christian Lukoki poto na poto aloba yetuna ye na no question oyo mukando yo zuana j'espère que groupe a fait le temps où on a ba voyage na mono on a ba voyage nyonso pour yo ezaka mais j'ai un problème j'ai pas problème c'est pas problème poni mukanda no batu ba fiba zo mikanda na poto ba tranquille poni mukanda no ezalaka il faut ça batu mal à l'aise parce que na yebite pona lilimbuyi o ezake na yebi batu te batu baluka ndi ranki na mutu musuku na linga lilite to sola te na yebi te to sola pete restaurant te na compana na on a za siko lilimo be ya faire fi ya disque lisusu liko na ngo ero il faut zara bongo ba fimo na Luanda batu ne babi bosa na biso na bosa na bango kanisa ka bande côté oboka ka muta Luanda mettre shisha mabele sola mapeka poto do yeso akangi okati okufana na mulungete okufana na sola mapeka ya poto sikoyo mettre shisha mabele place azali mwana laka na tiki place azali mbote ya tolo na bosante Vanessa Mouya place azali na kata Paris rei papa poto obima bientôt na yebi kozana point moko bo après ozana biso libanda boni sango ya Luanda okanisa bande côté pona ni question na ekimangati utika pe ba relation bandeko batu baza kuna lili banda koma mwana poto abosa na bandeko te na Luanda pena wana ba vrai te nga pe alona ba vrai te nga na masa na Luanda te na ba batu musuto yebanika masa na za pena ba masa te na Luanda nebi te bato baloba na kanisa bango te na yebi te po nga pena na Luanda na ba masa te nga vivre bo na zala ba masa te na lingara te po so na toujours na zala film robo na makila mabe ata na zala nga la faute te lo ba yebi nga de na zala mta show est-ce que ni bate yana linga ko inviter na zala nga la mtu te to zala na biso te va na kwenu nga na kwenu nga to kuta to pesa ni mbote to leki na biso voilà bon ceux qui o ba lo ba ke na bosa na bango na biso so ba masala nga na pesi bilo ka mbote place boza basi ni bali ba mbote na bino yango wana dernière question na ngo ezali ke kotuna question fi moko tunanga bi pona nini ayokaka soni te abombaka te ne baninga ne babombaka nzela ya mai ya katisa
ngana bomba mundo na plateau masana kelika tena kelika bapata yambio mais biso aussi c'était ailleurs zonga zongi na maboko sur papa kelika tena bapata garçon sans complexe et ça la ko non bangate sonité complexité avec la sola faire ndeni apesa identité kaka ya poto ntela mai bato balinga ngote na ya mai te mai una koma lelo pe na kepe mboki pe na ke France Belgique na zombi na ki lisusu projet za kanini apa ndozi mukanda bongo projet na ngala ngana za femme d'affaires femme d'affaires na za pe na mbongo ebele nga fole pa da yembanga ta pa mabanga boka nga fa yembanga bonga liboso na zo la vie mto yembanga ka papa Hervé chanson mo bimba la jona nga merci Vanessa ba fan na yo tu na batuto balinga ga ouais na pesi mbote la général fils kelele wala vie na atika ngate na pesi mbote na yawe mabanza garçon noir en direct de Turquie tinela bilo na ngato be banate succès ka songo mufinu ka Paris wana grand frère a moto ya tika ngate kabila ngate na ba mbongo na ye na lela fo ya la nga mozalu fansayo na Paris atinaka déjà ba code et ya kebele na pesi mbote na chiko mabele mame laskoni munza lisusu wala vie na nga ye mutu pena sala ke lilia ko moloba bo devant caméraman quoi ceux qui étaient lili nana ko moloba te grâce à laskoni oui oh laskoni de semi sanga mikoti petit oloba te banga ou des agini disco non na mona rabat basala be mission et bien na bana ndeni na ba nzunzo zango na le plateau bo parce que laskoni c'est quoi tala ga bité petit photo fandi sawa na batu musu bando tsa bakale bakadi ya mobo atsa kale te mbinza te petwa na makamu tokoti wana petwa dala ba show tokoti wana na mama te na bosa laskoni te info za bunza boende tolinga bata boy si ba mote na ye na bosani te masala nga moko jamais da kitoko ya menga kitoko na France wala asala ba geste sala nga bien vient na nga moko Serge Bula navande na palais na bubini wana navande kitoko avandi senga pepele ba mote belé ma fille Elvira je t'aime beaucoup Dino Mundabi master Ofeki Kobo master Digi Ngombo. Ok, merci. Ezalaki Lilimboui na micro ya David Mombele M6. Merci Susuna Masanga Ofeki Kobo place Azali Kobo Sanato Pesana Mbote na Christian Lukoki poto na poto ya Toto Boni Sango ya Wata côté Azali Maître Chicha Mabele Sonda Masungi et Laurent Nzote Zwami. J'espère tout le monde na Mbalasima bango bazali bato yo faire afungula bango port bazongi c'est la faire kaka ba merci na ba makambo yo faire asala komona mona mwasi boye aloba bolamu alobi makamuna ye alobi bolamu bato basala ye ngana sepela bongo po biso pe afungula biso porte de l'opé tozwa moi espace poto vivre na mokili. Alors tokutani à la prochaine, c'est parti. Depuis au banda kotuna batu, tu fais quoi dans la vie? Au plus ça nani musala, mais chez Tatou, Grèce, Athènes, bisi eza moko ya kolia. Bandeko, communauté congolaise nyoso, toke de pas ba chinois te, ba nigérien te, bisi eza moko, ndeko na biso congolais. Tala biloko nyoso, gu nyoso lingi, oko lié la kaka awa. Kokende bisika te, ndenge Jésus a lié ça 5000 personnes. Ndenge pe Tatou lié ça communauté congolaise. Nasala nini na mokili pour la mériter Dieu soyo. Kutana chez Tatou.